Balobi ya omoni kozwa bilobaloba lokola sizo ekata elamba, omoni place esukeli yo. Baloba likolo Nzambe na se nde leta. Yokanisi soki yo omata baavion, soki yo ozomata ozomimonaka yo na yo, omoni sikoyo lelo osuki wapi? Une semaine na prison. Ewo sikoyo bato oyo yo obetela tolo oyo bango na kala bozalaki ke biso nde ba chroniqueur, biso nde bato ba youtubeurs, biso nde ba journaliste, bato ba bato ya bilobaloba. Sikoyo bilobaloba ngo ekomi na bino, oboyeba korespecte bato ko moto okoa bubulu yomo yo vanda no kaka oke kofinga ye etanke ki otomipesa na respect ko. Ah, boniko hein? Botikaka makambo mosusu bosala, et en plus e booloba likambo boyebaka olobela nani, okolobela n'importe qui te. Omoni place esukeli yo, papa olingi prison, omoni prison toyebeli oyo tozosala. Omoni bato lokola biso bayo ere moko tozalaka ko ozofinga na yo ozoloba, mais otala mpo kotombe na faux poule yo obule to soki omataki avion na nani oyo mimoniki nga mpe nakomi nani oyo te. Batambola na photocopie ya motu te, batambolaka na photocopie ya motu te. Bokoma fier bino bala patron na bino bapatron, babenga bino boye boye boye. Sikoyo bokoma oluka so biso bato ya YouTube toya na parquet tobanda kolobela nde tobotia biso baporte parole na bino, bilobaloba na biso tolobaka batie bino après balobi lobi totie makelele YouTube sango epanzani. Me boboya biso kosala émission na biso ti bofingaka biso bachaine na bino ya mike mike. Sikoyo bokoma oluka biso toya te. Papa pema na okuna, pema nanu kuna, bopesa evungula lia, pema nanu kuna mpo bilobaloba mpo bokoma komimona na motu kuta abimisa yo mpo okoma ndenge oza no obalukela ye. Basaka na basala Nzambe te. Omoni lelo ebayeke ya sukasuka okota mpe kumba seke mpona na kanda te eteya yo. Zwa mayele, so ozwi mayele te tomikosanaka te. Omona kaka boye boye ngai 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 nayebi te soki basa poto bato bapesa biso motu makasi po soki te soki na batie yo ata na wenza pokwa segrea na valeur yo eloko te, bosimba bambongo bosukwamaka te. Mama Clarina, zwanga na partout babatalanga mpo balobaki moto yango aloba boye, zwanga na partout batalanga nano. Bosimba bambongo bosukwama te, boyaka salite makaya, c'est très sale yo na staff na yo, yo na bato na yo. Bomalili avion yango esungaka bino te. Nga kanisaki bamalili avion nde bomataka boke bolati bajaquette ya rouge ya minene minene, nakanisi mosusu bokosukwama me boswana mpe baposo na bino. Docteur Guilain le bourgeois aza wana apona motu nyonso. So baposo ekubi ekomi lokola ya ngando, bosiko place okomi kuna esa osukola otuna ngulu.